y a canal numérique télévision topesi bino mbote mingi totomeli bino simana nzanga malamu bipa bozai kolanda biso na kati na etando ya moke na kati na mazona biso ya poso na poso evandelia malamu ne vande ya malamu lelo tokosola makambo maematali lolengie hein lolengie oyo basi bazako nyokolo mibali na kati na ndako na mabota ngato betaki masoro biso moko tolobiete sombele suka ya likambo tobenga mama aza na kati na biso mama na kati na ndako tobengi mama pasteur Regine poto swana e masolo mai mama pasteur Regine mbote mama mbote papa sangoboni libota libota pe tonga na nkolo etikale lolenge kane na ngolo na nzambe tozali malamu elongo na libota mobimba pe eglise mobimba tozali malamu na ngolo na nzambe awa toko beta masolo na likambo etali bonyokolo basi baza konyokolo mibali na kati na ndako na mabala mbala ibele le kamanga kaka o ba mibali ndaza konyokolo basi melelo yekomi nde bongola bongola yekomi nango siko basi nde bakomi konyokolo mibali mibali batikaka ebakata ya mitu ba patalo ebomi nde makambo mama likambo yango eza lolenge nini mama Regine ya solo tozali komona ete makambo yango ekomi penza makasi katikati na mboka na biso awa tozali komona makambo yango eyendongo c'est pourquoi tolobi te tokokanga monoko te sengeli tokende kolamusa mama bisika soki lolenge nini nake kozwa bizaleli kouta wapi esengeli mama zonga bisika na moboko bisika oyo nzambe alobi ete esengeli mwasi azala mwasi na botosi tozomona ete lelo mwasi azali susu lolenge wana te tokokolobi ete mwasi akomi motomboki c'est pourquoi lelo totelemi mpona kokia bisete mama azonga na nzela naye ya solo ndenge tolobete tokozonga na moboko wapi wapi likambo bandaki na ebandeli soto bina moboko tokomona ete basi ya liboso pe basi ya kala bazaka lolenge wana te mpona ntango na bazali koloba ete ngolo yangani ya mokolo ngolo pondu yangani ya mokolo pondu me lelo ekoma nde makambo masima bongwama bamama lelo balingi kolia mama Regine bango moko soki okei na wenze ya monene okei na marché de la liberté okei na gambela bisika bisika surtout na tongo ata na mwa nzanga totoli na bamidi na mapokwa okomona ndenge bamama baza kotongo nzoto baza kotonga ngo mpenza na ndenge ya kanda ata bato batongaka sozacom na CCIC to CZ batongaka ndako na malamu te okuti mama mpenza na kati na lipa hein lipo mpenza munene nga benga mama mapasa ezala kwa neti obi ya auto blende bongo mwi mama na kati na batie ma, batie manteka batie mwamba baye kozwa avoka ba pakoli basele omelete ya maki libwa batie kuna na kati ya manzanza sardine ata misato mama otali nzanza monene ya mili ki waza komela mama boya ko tonga libota mama Regine papa wana penza mama oyo aza penda mobomi toko kobenge nani toko kozwa ye kokalifie na ndoki akeseni na ndoki te po mama aza kolia ondire aza na bato misato mine na libumu na ye wana aza mama malamu te mama bongo akokotonga te soki otali ata ye moko lolenge aza kolela ata soki azonyokola mobali bongo bana okotala mpe bana na ye wana baza malonga te baza na sante malonga te mama esengeli alia kolandisama na mutu soki ozolia biloko koleka donc osali lisusu lisumu bible ezali koloba nanu kolia kolekisa nanu ezali lisumu mokomona mama mpona bamama lelo bazali kolia koleka papa makambo tomona yango tokomi kokamwa mokili ebongwani mokili ebaluki mama aza kolia akotalaka nsima te me tala nini atiki na ndako eloko moko ya malonga ezali te me dejeuner na ye pamba ntango mosu akokontango ata 2000 me na ndako akotika 500 francs 500 wana mpo bana basala nini mpo balia nini omona mpe loso yango ya pembe kaka donc nde ntina lelo totelemi mpona koloba te mama ifo zonga tokozonga lelo a travers émission oyo tokozongisa ba mama na kati na masolo maye po makambo mana bazali kosala eza ya kobomba na te bandeko bokolobaki bake kokundola yango api bandeko balobaka ete moto azali kotambola za monongi hein c'est un espion aza monongi akomona makambo manso mana po alobela bino bandeko ba mama lolenge bokomi kosala eza yango te batata bakomi komona pasi
yangwana batata mingi mama pasteur Regine bazo kufa noki kolia mabe nzoto izana ngo kolongonote nzoto ekonda nae mama za kolia emoko na wenze on dirait penza achaba to aliboma ta zomi na kati ya yalibumu nae hein ye wana kumona kome na bomimbongo na bomimbongo takozo akole pendenge wana te tango za kolia ndenge wana molangi pe malili yo za penza londende za pembeni wana donc azo beta ngo penza na ndenge moko ya kanda donc abeta talate amela talate mama modela boye bisangai mama Regine mama Regine bino lobiete ba mama nde batunga kamboka bolobito ba sotobi mwa sa tunga kamboka te to sali mabe kolia modelo eza kolia liboma te te papa nanga ekolia modelo yo zolo bango liboma ngana zolo bango eza milimo mabeto eza kindoki po esengeli mutu ali na mesure me tozomo na lelo ba mama ba bosani wapi ba utaki ba mama abosani kutete azana mobali azana bana mama bosani mama aikei avandi na yena zandu mama avandi na wenze mama avandi soki na bureau si manango na musala topoze zali ya kozonga ndaku nokite yako ya kozonga ka butuma ka spona nini esengeli ya mela esengeli ya lia asasa liba likita po na konyoko la kaka papa papa nyoko ama tango papa koloba papa sali susu na liloba te papa akomi mama mama akomi papa nde makam tozo mona sikoyo te lelo esengeli kolanda emission malam mama fo esengeli ozonga bisika utaki bible sali kolobete bazwaki mobali balalisi epongi non ba bimisi mokuwa mopanzi wana nde bisika yo mwasi outi me lelo yo mwasi ozonyoko la papa ozo mona akomi eloko pamba akomi nyatelo asa susu na liloba koloba te po yo zo sala po yo zo teka papa za ne loko te papa tikali kana ndaku musala na asokola basani ata de lobana donga za ni kamba koloba te te esengeli ezala bongo te mama esengeli ozonga zonga wape utaki sindebi yo mama oyo obanda kolala butu moyi na se nzambe pesanga mobali lelo ba pesi yo mobali mobali akomi torchon na ndako mobali akomi eloko pamba okomi komoneke no azalo lenge kaka ndenge osa komona batu nyoso anzela soki omoni papa wana siko abimi libanda okomi koloba lisusu akimie akeye bobondele mebizaleli na yo eza malamu te liboso ya papa Bizale liza malamu te liboso ya papa balandia efandeli malamu basi ya lelo mato ile kaka mutu te mibango balekinde mutu bandeko toko mituna babalande bandoki babalande bangando babalande bankoito ndenge nini yangona mukana nzambe lobite za malamu kutu kofanda na nkosi kikofana mwasa lolenge wana po modela za ko gangela mobali na kati na ndao on dirait que yenda kena ko cha kite baba mobali yenda balaka mobali mais jamais mona soso mobali hein soso mobali ala ila kama kite hein jamais pe soso a moi sa beta ka kokori kote mobali ko tika la mobali ataza na ndenge alo nyama mais makambo toza ko kamwa lelo basi ya lelo bandeko ongana lobaka ba mama lelo ba melande motu hein ba melande motu a ekonga hein E konga o balobaka kuna na mbanda ke pa ba edi e konga mela penza mutu ya e konga hein e komisa enzunzu mama koma ko ba makamu suso ayo ka sonite hein même na miso na bana soki alingia finga papa waza ko kakola ye ataka leso ya tombola bakakola kangolo lenge wana te mama na so mituna ndi mama otoloba okotaka lotsambo nzambe pesanga mobali Do, nzamba pesa ka mobali na po banda ko nyonga lokoza ko nyonga ko kamola bulangeti he mama oyebi basi boni oyebi basi boni bazo kufa na malili do yozi mwa grâce ko zo mobali okomi ko mona mobali loko na pamba na miso na po mwa sana mobali sala ke loko te di basoda baloba ka mobali ko tika la se bobele mobali azala mukusa azala mulai me yo ya mobali azangi valeur po na nini po yozo sala msala he mama Eske tango babalaka yo mususu babalaka e mapalata na mutuma enzi na makolo makwanza sima mukongo me mobala sukoli yo abimisho komi marque déposé siko yo kosoma monokolo kwa motoza na mbeli na bushira ko bana ko papa nango mobali ezala kabongo te mama obi basi boni bazako tulo bazako lukami bali hein
bon nous sommes là pour l'atta les loba bah on bazar pour l'atta bah taille basse bazar l'atta bah body oui bazar lucanine hein ils ont que papa y a car on a zan anga libre a comme une couleur zali ko bête là et moi fufu mon roi bien hein yo tigre la que fufu monto à macaco hein ceux qui a tigre à loba ko boye ba assez à katango déjà deux parties donc à bende à nié fiango boye deuxième tour deuxième session pe makambosile mais place à kutiba sundoli e penza soso mobimba yo kansa kozonga sokota suma bondeli mususu mama eza malamu te bozo nyoko la biso na ndenge ya mabe yaka bozo linga tokufa ka noki po botika la kolela ka bana tokukufa te tokozala wana hein tokoyibisa anzelo ali waleka aleka place tozali po bandeko kozana mobali eza ngolu eh mama Regine po soko tali mingi ya basho batandaka mipende na boulevard na butu eh je coûte moins cher hein mais yo ba pesa au valeur mobala ba pesa au valeur ko hein na bezo si les place ezo salo penza lokwa Congo lokwa niti bazu pilipili na mungu abatio na kati na pilipili mais ezale loana mama Regine ata basho bazo sana ba bureau do lokwa le ta commander ka mobile na bureau alinga commander pe mobile na ndako tina kati ya chambre ezala ka bongo eh libala ko comparer libala na musalate ata bisiko zali ozali mokonzi ndakisa lokola nga boye na za mokambi eglise elingi koloba te ndenge na zo kamba eglise na kenepe ko kamba mobile na nga te jamais mobile atikali kaka mobile ye sengeli azala toujours likolo na ngai nzambe oyo apesaki biso ke waza mobile waza mwasi ayebaki yango elingi koloba te eloko nyonso ne eloko nyonso nzamba sala eza na tina nango papa nenge nazali boli nazali mwasi libala na ipi mobali nangai azali supérieur nangai azali nzambe nangai azali tata nangai soki o comprendre que mobali na yo yende tata yonde mobali yende mobali na yo yekutu nde nzambe na mona Sara na Bible aza kobenga mobali na ye Seigneur lelo oyo basi biso ba mama oyo lelo oyo mwasa koma jae yo zawa donc okoloba okotala te bezaleli mabeba mama baswi na moni papa mususu aza ko kolela bi mama talelanga nanu papa azolela talelanga nanu mwasi oyo soki kaka to komi ne na ndako na musala tosala na eska moko tozosala bien na musala tokosolola bien masolo ya kitoko tokomi kaka na ndako boy esili donc ye akomi penza mokonzi naza na liloba koloba te akotinda nga na cuisine na kosala bo donc nazo kita tina se ebongo na chambre koloba te mama donc nazo nyokwa mama kasi tala nanu ye malamu eske za mari de nuit aza na ngote te ke so mari de nuit eza te bizaleli ya mama eza mabe to luka to changer na bizaleli na biso elobeli na biso efande na biso na ba papa esali mabe yango lelo toza kolela osuki mobali na osa zwi mwasi mosusu libanda komi batiela ke kisi te yo moko ozangaki mayele ya koyeba kobatela mobali na yo ezala na sani ezala na mbetu ezala na salon donc mobali soki akomi azelo kopamba yo oza na salon mobali aza na libanda asa afande lokola mwa bebe moko boy zoka yo mama ya kotia mobali alaise ata sangi musala probleme ezate hein zamba kopese musala soki obondeli pona na ye zamba kopese musala me yo komi kosala musala okomi lokola ne final ya makambo yo yebite ke musala ekokufa lelo tala na beglise plupart ya basi ezakaka bazolela nzambe epesa biso mabala ngai nayebisaka bango lelo nzambe akopesa libala kofanda na bato oyebi te kaka okoya kofanda na mobali nde nini lelo soki otali mpe malamu okomona ete basi bakufela mibali ebele mibali bazokufa mpona nini susi makambo wana na motema komona ete basi baza konyokola bango lelo bazokufa ebele ebele botikali ebele bazangi mibali eza malamu te mama change bizaleli na yo yeba kotia papa na place na ye bible ezali koloba femme soyez soumise à vos maris, soumission. Tosto bungi nzela, to bungi tozo kuka, kozo bisaleli nebite, bisaleli awapi biso tozo kukumba. Yaba tunin, te, esengeli tozonga na moboko papa. Esengeli tozonga na moboko mpo yangonde bandaka etongeli, poso moboko ezalite, makambo manso motakosala ezanga moboko, ekokuwa esena sena mai. Na kozonga kaka nakati,
ndenge mama lobiawa bandeko nzambe ndenga sala kabiso oyo mobali oyo mwasi ayebaka mama komite sika papa te po moto na moto azana ministère na eto mosala o nzamba pesiye lokola nzamba pesiye mosala lokola mama yeba na kobate la papa mboka pe komi mabe tebi place papa kende kunyata te po soki akeke kunyata sika mabe tikala koyeba ke bwale wana ekozongela okaka na kati na ndako bongo bandeko na biso kuna na kasai balobaka oyo asia zwa akanga epe makasi atika ete po soki otiki ake papa azaka lokwa moselo mbisi obi mbisi na kati na ebale soko kangie na kati ebale kanga e makasi po soki aningani atubio ka basende na yana mbisi akenai ndeki papa pe azali yebaka pe kolamba konyokolo mama Regine eza pe na kolamba basi mosusu kaka kotia ba meshe kopakola ba poudre me soko ke kota makusa mawa mawa soki alambela yo akosalela o sauce ya 3 saisons waneza solo papa ok mama ya solo sauce ya 3 saisons première saison a betelo mafuta na matungulu na ba tomate alobi yokane na ekola ke pa na biso a kosa na deuxième saison mai penza na mungu aneza ka place wana ayeko tout au troisième saison nde beto ya bazelo hein donc soko beti fufu calculer bien que na troisième saison te donc esuka na première saison soki ke deuxième ndo mafumu soza ko bima ezo ba multicolore hein parti mafuta parti mai bazelo kangi pembeni wana donc ezana ba problème donc ba pesa e kitoko me kota makusa ezakande libaku ayoba kane ko lamba te hein alinga ko ba musuna ebi kuna na barumbu hein na ebi na barumbu kuna asombela mobali ka biloko ya balabala ye moko ayeba ko lamba te baba ya modele nini mwasi kitoko pembe lokwa neti moya pokwa me kota ya makusa mama Regine libaku wana ezali solo pisa yanga noza kokuta ba papa na ba fana na mwa bikalakala hein ba tiela epenza sa lokwa za koto aza kotonga monument hein azongi na ndako makali kali mwa ya ndako za te po mama kota ya kolamba libaku hein mama Regine papa papa ndengo soki abimi libanda ke kolia libanda ekomi bosa la papa deliverance papa apengwi nena pengwi si papa oyo kaka yo moko mama Dieu osale à la base. Et wana olobi papa nanga eza makambo ya solo. Nga na sina mona na matonge, papa za na mwa mama na bana mikolo, mais soki balambi balamba ka fufu biloko akina kosoma na restaurant. Vraiment. Soki al sombi bongo, ko pe mama ngo aye aswani sikolo restaurant. Boni yo solo ngwe mobali nanga aliaka so biloko nanga te boni. Est-ce que ngai moto na bengi mobali na aya ka kosomba ka biloko? Problème na yeza kinini mama yebaki kolamba te mama kolamba ezalaka pe toloba magie hein ya kokanga mobali nona ndako soki ozo yeba kolamba te za pasi c'est pourquoi komonete yeba nanu eloko aliboso yeba na mobali no alingi kolia eloko nini nini oyo ezalaka lubu oyo alingaka kolia soki ozo yebi yango ata olambeli ye yango ata saki na kanda ata saki na makambo na musala ata saki ndenge nini okokitisa mobali wana lelo tozomonete basi kolamba na makusa eloko ezate bayebi eloko moko te ya liboso yeba nanu kolamba biloko na biso oyo ezali ebele ebele bando kanga mata mususu na eloko moko soki oyebi ki aliaka ta mususu soki Thompson soki matembele soki nini wana te okanga makaka wana pe lambango mabele ya etondi na kati na biloko wana ndenge papa sikoloba te esengeli oyeba kosala biloko propre ezala malamu na pe na kokitisa motema tika biloko akokendaa na barestaurant ekosomba biloko mbango azate oyo kotia soki atuni elubu don papa sa yebi kutu ke oyo mwasi nanga alambi oyo alambi te pourkui sa yebi ete ye oyebi kolamba te pa, mama na ngai televizion batia yango kutu mamakambo ya bilubu ezolekaka ebele beglise okotaka ta bareunion ya bamama te ndenge nini okoyeba pe ete balambaka boye mpo mama alakisaki yango te mele
Et l'autre, on a un télévision, la radio, l'église, qu'on tape. Ce qui est habité, tout n'a pas la kisa yo. Et l'autre, on a un peu de papa, nanaku, pour yo yebi ko lambate. Yeko la ko lamba, maman nangai. Bazwa kakaka kitoko apambate. Kitoko, eza, ba mon ape mobali na yo. Sante malamu, alepe atonda pe sona merci. Ya yo mobali, aliaka, ce qui atali, maloba misa tumine, atiki ango, avani ko soani. Pourquoi olambi mabe papa nanga bilobu muso saka tala mafuta likolo mai na se bale lokola fleuve na biso donc mama yekola kolamba ce qui papa koloba bongo yo bandi pe ko tomba ola kisini ola kisini mais papa zo luka olamba bien pour aller bien za la bonne santé tant muso soke na ke pa moninga na ye aliake loko wana eko biso ke te lambelange loko bo tu na soke oyebite tu na ta papa akola kisasa mbali na yo tout na ye akola ki so tala basala kabo basala oyebi ke ba papa ba ye ba kape makambo ebele ah, eh il faut mama tonne. To ye biango papa ba ye bi makambo ebele to ye biango mama soki otuni akobomba te akola ki sa yo et puis eloko zo sala ke yo banga ka puisque yo ozo olingi e penzate poso ke olingi mobali na yo oyebi ke wana ezanjo ta yo ka bible za kolobani abi mobali linga mwasi na yo c'est-à-dire bolingo wana yali alakisa ke pa na yo ko pa na bino apesi mbongo amemi a chona ndako deja za pa mais yo pe linga ye yo to sa ye linga biloko ya lingi salela ye yango de façon ke mobali na yo akimanda kute tika konyoko la papa oh ah monyoko yo ikambo basi waza konyoko lo mibali mikolo bandeko ezali ka moko monene po ete mabote bele za konyoko ama e pa ina basi Maman, bako mtu makasi. Maman Régine, monyoko li, ezaka nakati na kolamba te. Basi mso zako nyoko lo mibaya na bango, bosoto awa, ondiri azwa onksyon ya bosoto. Hein? Nambe tu plas balala kana chambre. Ah! Soko kote ko bwaka misu mbala mi balete. Hein? Okoi ko bwaka misu mbala mi balete. Dra ya mbetu kaka dra oyo. Walale laka. Maman nangai mama. Hein? Hate pai bana mbwa balale la keza ka même propre. Hein? Dra kaka ya mbeto yo dra. Et c'est changer couleur. Monsieur se koma na ngo enzuluka lokwa neti kaki ya sokoto ya basoda Monique. Waneza solo. Ba sokola kango na butu batanda kango simanda kuna butu ka okikaka na butu na batandi na mbeto. Nipite mwase ya bosoto, eska kwa bate na mobile lakati anda kuna ima wa regime? Te, bosoto, papa nangata yo moko, toza monete moto ya bosoto, tokotele ezali nani, batuba sepela kakuza lakati na bosoto, eza kaka ye moko satanate, wawona kababiloko mingi ya molili, banguba linga kaka kakuza labisika basalite ezali. Meyo yo mwa, mwase ya libala, oye bite ke chambre na yo, nebisika papa zwa karepo, papa bele basale ko kima parti ya ba chambre. Moto akoti na chambre azwi fièvre mbala moko. Fièvre azo zwa pona nini? Metu kuna moyete. Otali garde-robe. Otali biloko koto. Non ni pape epai. Sous-vêtement epai. Donc moye salite. Bosoto papa. Wane zali ya solo. Zoka. Tamo mousousou pe. Komone te. Nakati na chambre pe. Papa koko zala salembi. Oyele te loko. Aleli na chambre. Me abiso ma chambre. Nabiso mikoloyo. Bosoto. Moye te. Nekuna. Neko ezali. Depo. Ya biloko nyonso. Papa soki akomona bongo moya vanda na ndako wa modele wa nezalite parce que tie déjà mal à l'aise moya za la à l'aise esate akobima na libanda chambre ndebisika oyo okomona ete mama bunda na chambre na yo za la propre okomona ete ba linge yo utiliser esaka kawana na se makambo nini otoko tozo mona te na kati na ba chambre na misala oyo tozo sa musa nzambe tozo yoka makambo ebele pe tozo mona makambo ebele papa tika kaka mama landa matea oyo chambre na yo nde bisika mopepe sengele kota na tongo wa moki ofungoli nanu ba fenetre ya chambre na yo mopepe akitoko ekota okomboli ndako na yo obongise mbeto opangusi yango donc chambre sengele za la propre ya yo eza bosoto koleka to yebe mbola mayo kota kuna te chambre na yo nde bisika yo eza cuisine nde chambre wana te mama sengele yeba kobongisa
chambre na yo. Tala papa lelo akimi. Akimi pa nanine, c'est puisque chambre na yo ezay ki to côté. Ba linge, ba bilamba, ba sapato paye, ba yoko paye, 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 etonda kaka na chambre. Te, bangisa mama na ngai. Pote papa, azwa pe kimia. Aza pe mutu te, papa aza pe mutu. Tala lelo yo malade kome belebele, makambwe kome belebele. Tango azo kima ke, iswa ke ake vande pa na maboko anani, akuti peke azo bongisa, esili, akomi kuna, bana lelo, tosomo na bafazeli, bakome bele, pourquoi? Babiloko ba divorce, bongisa nda kuna yo mama, bongisa, chambre na yo, sa la propre. Hein? Maman, ouvili kamwa chambre, tika na beto li solo, kana katia mousala, toke ko bonde la, ndeko moko, papa, zake obela, toke na libota na po, tosunga ba wana mabonde li. Tozala ki wana mama présidente ba ndeko ba mama mususu ya chorale bazala ki ba papa mususu to fandi to sa lo sambo ti sili toringi to kene bo kene te papa bozana no mama muke boko songa ndengo ate a boni wo songa kana mapambo ibne bandimba lo baka so to fandi pe zela ba ope sa biso ma ya malili to mela mama azaki na ba na mike to wa moko azaki na 4 ans mususu 6 ans koti na ndako mama Regine papa bana ba ba lokabiso na kati ya moyi hein mwana mobale na mwana mwasi ba bimi na kati na chambre balati ba bere tunanga bere bere ni balata bere nini papa bere mwana lati kaleso ya papa ne na mutu muzo lati kaleso mama ne na mutu ni mama ya garde comment comment j'ai porté vraiment ne place aux alaki pene pene tomi kunda na bakiti tofanda ki mwana lokiba mama telemi et toi Toi, mais ceci est mon agi nango kala. Moi, pe est na la kata kura mukolani zala kite. Tala makambo bosoto na kati nandako. Siko mwa na ke kolata bere sous lieutenant papa na ye. Musoala ti sous lieutenant mama na ye ba bimi nango. Ozo mwa na ke ndako wa model wana. Ezo mwa na ka ke zan ndako ya bosoto. Ndako moko penzade. Mais mwa na ba mvutuma. Alo ke bango penzade. Mwa na ba mvutuma. Mwa na ba Yango tozoba mama ndazwaka mukumba ndako pona ko éviter bana bakende kolata ba bera model wana te mama iba place nini okosukola biloko wana okotyango esika songolo pakala petango sukoli ongomi yango penza malamu ogumbi otyango na kati na na sanduko bombi yango hein ezan passe za mawa mobala ko wana baninga na ye na kati ya ndako bakuti bosoto bapoya bana nyei pembeni bapoya masuba pembeni manzanza mususu na se mobile noza mokonzi yebisanga na modele ya salite wana penza te wana eh? Koluka kaka bisikani no na koke kovanda puisque wana kopesa ba raison bana na biso bana te mama edike bana na yo soki odakisi bana malamu oyebete awe za na salon nini ezalaka efande lubi sika batu wazo vanda eze sika bakuta kaleso mwana te bakuta pote bakuta kopote eloko ne eloko esengele za na place na ngo mama eloko ne eloko na place na ngo na salon de bisika ba yambaka batu na chambre na yo bisika papa pemaka azwa mupepa kitoko ayepe bo uti na musala kuti pe changement na kati na chambre na yo par exemple mbeto ezala kaka mukolonyo so banale prometi le 30 ka position mo kote il faut ye ba pe ko zwa ko changer ka ba position ya mbeto ko changer ka position ya ba valise ko changer ka position ya garde robe na yo oche ka moi eloko moko kitoko lokola moi mungwa na kati ya chambre na yo te chambre tikala kaka bongo soki papa tika kibike kwai na se ndenga ke musala ndenga kozonga akuta kaka bongo kwa society ya papa oh vraiment eh? Banda papa zonga ke lobi na pokwa society wana boka kango tikali pla et quelqu'un place wana et quelqu'un kana ba lenge oti kolo et quelqu'un kana se ngana ba chambre musu ero so koti ndeko kima mbango okokima encore batakisa sa marijin bakoma kobanga kobima libanda ba mikolo msusu basela kama kama msu na ndako ba poa neza na ndako tiro tozolo ba emission eza na kati ya sa mbetu ba video yangote uzumu na baka model wana iza binte moninga moko pasera beta biso shwa lobi ba kina ndako mundi mimoko ba keko bonde la ba komi wana bika makamba muli mundenge za komi benga na muli mabe soro no de jesus soro no de jesus ba frem swa za kanzunzwana
kende ko beta lokoleke ko beta na po po zaki na chambre biloko zaki na kati na po e panzani na kati ya chambre bango zaki na kati na prière oh Dieu au nom de Jésus sors au nom de siko bato nyo so komi ka mabongo sors au nom de Jésus sors au nom de Jésus yim sanga siko sors za kolobana sors ya ya sors ou bien milieu mabé. Je suis un modèle, je suis un bosoto. Hé maman, je suis un bosoto modèle. Maman, je suis un bosoto modèle. Je suis un bosoto modèle. Je suis un bosoto modèle. Vraiment. Il faut que tu modèle. Pour que tu sois un bosoto modèle. Tu es un bosoto bosoto même dans un bosoto modèle. Tu es un autant na sa massa samba manteka na sa massa samba comme le quoi n'est plus sceptique hein mawa là na pesa za solo papa bisika no nyateza solo okomona pe mama banda la muki pe banda tongo akobi mapela lati bien chez moi poudre achete abimi nae ma chocolat ki naete autaki ko ko sala deja musala buto buto na mitoti wana na basolo okomona ete okutana tana muto bongo beli fièvre mbala moko pona nini solo fièvre bi okozona na fièvre typhoïde ba mpa kunyozona ba futa ke buto mobimba moto kinyozo oza fièvre typhoïde yango lozo mona batomingi ba komota mikolo na tumbako otuona na tactus po moite boso to solo leki mama Regine ozoma ba kam to solo ba bande kwezo sala passe na motem sala passe yango na mobali akima ina nda ko pona bosoto mama otongo zola na biso wana so yebi deja papa to yebi a palola soki mokoloni to imite mokoni a palola ka vraiment et c'est comme na ngongunda longola quand même salito zanango. Yo moi c'est à moto. Banda chaka meshwana na mutu. Na mikolo malili papa ezalia. Okomona na système à demi-terrain. Demi-terrain. Akochaka kana longi. Mais tu es pas pour ça na place azali. Abeti mala Cecilia na bimi demi-terrain yo wana kenaye. Mawa. Mawa. Mawa makash. Okokota te bokoti ata na bango na bus moko okoyoka solo ezobema. Mesh plant. Quand on attend, il faut que tu plantes, que tu mèches et que tu aies un chocolat. Tant que tu as un chocolat, solo wana ezobima, mitoki wana, salite ezobima, ozali propre maman. Tika salite, ozoyo ki sabiso soni, salite, papa nangai. Na mona neglise, na limete wana. Liba le koufi le kolo mwa sa za salite. Aibi si mobali na aibi singa mama. Kote yo na landa kabino matea na bino ezaka makasi. Matea kitoko. Me mwa si nangayi. Asanja kate. Salite. Yako sakanate. Effectivement. Papa, mama wana salite yako sakanate. Talabasani. Banzinzi batondi meke. Nabutu ako sokolata yangote. Bapuku batonda plena naku. Bapuku batakakana basani. Natongo. Ola sokola koleksaka loboko. Acheka biloko bongo. Donc salite. Mama change. Change. Oso kisaka biso soni. C'est comme si oyo kakaliloba nanzambe te. Change bisaleli na yo wana. Soki na yo. Eza la sa masasamba. Eza la biso na se. Kata yango. Zwa gilette, kata yango. Et ça, natina, tu gardes yango, pourquoi? Hein? Basili yon na moutou, ti le lon aji na yon, ozana basili na moutou. Opesi na papa basili. Papa pe basili ekoti, mouke mouka koumi ko kwanza. Pona salite na yon. Yo sa papa ekoti, papa atambo la ka romona ka koti lobok. Loko azo beta sente. Mwa papa msusute. Azo koti lobok, azo beta sente. Moutou azo beta, pim, pim, pim. Ya kofi kuna sente. Azo tout ta adoration na ba louange. Nous soana pona nini ba pesi et salité, salité boti ba sili, sili boti makambo ebele. Maman s'il vous plaît, salité les karaté. Moi si ba benga kae ke aza lokola libate. Moi ça za lokola libate. Libate afin na ra aussi ka ma ezali. So ki ma ezali te libata ko zalate. Bon maman singa na lobi libatate, libate yo ka linga malamu libate. Hein? Aza libate afin na nakati nebale.
place azali mwa mai, place azali mai ezali. Po soki mai ezali te, libate pa kozala te. Mais soki yo, yebisanga nan. Na baso oza kofinga basi ya basenzi ba uti na mboka, bazana bopeto. Koleka na yo. Yo zana kati ya centre-ville, na kati ya capitale, tona Kinshasa, tona Brazzaville, tona Nabiso, tona Bakongo. Ozana kati na centre-ville, boso to model wana. Boso zoti na biloko na kolia. Oya yo basani ndenge mama alobia. E koma nango restaurant ya ba PC, ya ba nzinzi, ya ba puku. Na ibite, mwa se a modelo vrema. Mwa na bote kapeli ba kumabe. Kana fatire, bale ba senga yo. Ce n'est pas possible. Eta lebe la fatire. Pesa biso bo, pesa biso. Nzoka ba papa keko bala mosoto. Mosoto zo nyoko la moninga. Oso nyoko la ye. Kuna nini? Po bosoto no eleki. Ki mutu makasi no eleki tango akoloba boralo bate yena liloba moko yoso komena moloba 10 ye asana liloba koloba te po yozo sala asana liloba koloba te po yozana mbongo oyo donc yo tika bisaleli wana bisaleli mabe tika yango ye bisabiso malako nini toko sukisa nango epai na opo ete to sukisa masona pokwa ya lelo mama rejima lobe pa na yo merci papa. Tozali na kati na Ephésiens 5, chapitre 5, verset 33. Bible ezali koloba boye. Du reste, que chacun de vous aime sa femme comme lui-même. Et que la femme respecte son mari. Et loko eza motuya na pokwa na lelo oyo balandi na biso nyonso. Bakoki ko simba. Lelo ezali ete mama esengeli apesa botosi na papa. Esengeli mama ayeba kotosa mobali na ye. Nde loko Bible ezali kosenga biso. To pesa mibali na biso respect. Quelque soit circonstance nini. Ekoki kokutana na papa wana. Soki azangi musala to koma zana musala te. Pese kaka respect. Po yenda za mobali na yo. Yenda za chef na yo. Pesa ye respect. Nde o Bible ezali kosenga biso. Poto uti e pa na bango. Soki lelo to zalibo. Soki bango ba zalakate. Mele biso to ngato zalate. To saye. Pese bo tosi. Neo Bible zaliko senga. Na pokwa na lelo. Simba yango penza bomba yango. To zana Ephésiens 5, 33. Simba yango. Merci Mama Régine. Lokola ondimaki mbianga manabiso. Pembe na nabiso koya. Koso na nabiso na kati na Evangeli ya Malamu. Emisyon na yo. Emisyon na bino. Bandeko na kanisi telelo to boyaki koyamba banzela na Singapour to ngato pesa mobianga mina biso tango ebele ya kolobela ba mama po ete azali mama yongana bandeko mbaleko ya liboso bokozwa mpifo ya kobenga biso kotuna biso mituna po posa na biso ezali na kati na ebongiseli oya evandeli ya malamu mabota bato bayeba ndenge bakoki kovanda malamu po mboka na biso ezali kobeba na makambo manso bato wazali kotambola bonyama to bonta balokwa basoda balobaka memoto akeseni na nyama po ayebi kososolo makambo malamu pe ya mabe esengo na biso ezali ete soki toko bongwana boyoki ata baye politike baza kobunda ete bato babonga makanisi na bango changement de mentalité babongola makanisi na bango pe etamboli na bango mais tokosala yango nini soki moto mabote ekufi ekozala malamu te esengeli totongo d'abord mabota na biso nde tokoyeba kotonga pe ekolo na biso po soki totongi ekolo mabota bazali ya kokufa banani bakosala na kati na mboka na biso ezali kaka bino baye bozali kola na biso na ntango iso kosilika te komona yango pasi te eza toli mokolo iso ya yambo to lundi tozaka na masolo oyo na ngonga yo ozwi biso ya zomi na sambo to 17h à 18h kosona bino elongo moko chaque lundi fungolaka yango masolo ezali tozali kobianga bandeko ya lolenge iso baya kopesaka biso mateya oyo po toyoka tomesana mpe tobongola tofandela kaka ba film ya bapaya te tofandela kaka mabina bato aza kobina motakala te bosoto te mais toyeba mpe kozwaka ntango ya kolanda mateya oyo kokomisa biso bato bandeko tokomi na suka na ebongiseli na biso ya lelo bongo nzambe apambola bino na kamera tosongamaki na ndeko na biso Daniel Tisungu mpe mukendi wa Yezu elongo kuna na veter ndeko na biso Patrick Mbaya Kabuya bango nde basimbaki biso kuna na Nodal ezalaki Bodi Matondo mfumu wa Mbanza awelaka yango moto te nzambe apambola bino tokuta na bino kaka mokolo oyo ezali koya liboso merci na bino nkolo apambola bino nzambe atya bino diki diki bosekati na lola esengo ezongela pe bino
Simon qui n'a pas.